Bango te, bongo ye. Mutu lokola Zuma, munoko munene lokola saki. Ah, mama leki, biso akosa tofingaka zela ye biso tobosani. Pamela te. Obosani Tikaka ke biso koloba tofingaka te. Bango ta bafingaka Bellevue, bafilme basalaka nini? Boyelanga kutu eloko wana te. O a bafinga te te. Nga aza indépendante, na dépenda na mutu te. Moi, je dépend na famille libota. Boyelanga kutu baje wana ta salitana. Zuma ntango abelelaka na nini ke Bellevue akangela ye, akangela ye bureau. Bellevue na ntango calcule Zuma Vraiment. Na boto na bunini Zuma aza yango. Kutu aza rêve na ye, ozela ata jour yango ekokisama, eza solo ke ye bakanga ye. Kutu Bellevue, kutu moto aloba kutu likambo moko ekopesa Bellevue kanda, kende ata parquet. Mais Bellevue asala yango te. Ebongo salite ya bolokoko aza monoko lokola poshi. Bellevue ake ekangiso na quatrième rue. Ah, monoko lokola nini? Poshi. Bellevue ayaka sikoyo, la fille ya question, atali moto ozopesa ye, mo apesa ye pake ya te. Fille ya pasi ya nzala, akepa nganga abi te, tokanga ye mpo aza na mbongo. Omoni nganga aswana na nganga wana. Ok, wana yaya ya mpaka. Yaya mpaka aswana na nganga na niveau ya poto na telefone, parce que ayokaka bekwango. Ye wana nganga wana mobali na ye. Ok, mais ye alobi ke yo oyebi ye te, okoyoka ye na sango. Soki kutu mama na bino Bellevue Kandi akangisa ye, asanta ye na famille na ye na quatrième rue, bongo yo osala no nini? Est ce que yango nalingi natuna nanu mwana suka ya famille libota, Bellevue Kandi la patron, nayebi individu ya Dorcas. Nzela na ye biso na eloko moko, lifinga nini ya malonga oyo mwana wana aza nango kochoquer Bellevue, amemi na parquet? Vraiment. Oyebi bato babanda ofingi, ozomona grand frère na bino moko mpe aswana na nganga wana. Nganga wana etaki ekende kolakisa o. Tala, omoni parti oyo bozwa yango, bokatela yango. Grand frère ya mpako ateka drogue na poto kuna. Conscience ekozonga ye. Akoyeba mbala moko fona luka bana basi oyo. Papa yaka, matière eza. Zali. Batia yo mosika. Ti lelo okabelaka famille te. Mwana mwasi wana akanga yo mbongo otindaka, baliaka na nganga wana. Mbongo oyo opesaka ya pasi yango, aliaka na nganga wana. Montagne ata asenga ko oyo opesaka ye. Okoka kosunga mama no te, na tata no te, na bandeko na yo te, mpo na mwana mwasi wana obebana na ya mpaka. Ya mpaka moto abeta cope wana ke apesa ye kopi. Po baliaka mbongo. Baliaka mbongo mpo oyo ozokabela ye te. Oh, aza mwasi banganga. Mwasi nganga. Aza mwasi nganga. Oui. Ah bon? Mwasi nganga. Omoni mobali no wana. Ya mpaka azwaki tovanda. Otelanga, bosimbelanga ya mpaka na loboko, bovandi na première rangée. Ya mpaka, omoni grand frère na bino ti akabela bino te. Omoni grand frère na bino ti asunga bino te. Eya mwana mwasi oyo Dorcas Bolokoko. Asali biso nini? Atia ya na bino na kisi. Grand frère na bino aswana na nganga wana. So nakosi, botuna ya na bino. Ya mpaka, yo mpe oyebi nganga wana. Kombo nganga wana, ya mpaka, yo oyebi yango. Toyebi, me toloba siko te mpona respect na ye. Toyebi. Na bango eza frappé par couleur ya Bellevue. Sikoyo baoka yango kilo te nde batiaki na miniature. Alors faut alesaka bango na mibali na bango ya bana mikie. Faut alesaka bango na bano basotaki jeunesse, bakoma nde bamama mibimba. O 26 ans, est-ce que baza mpe na 26 ans? Solo bango bazalaka na ba 26, bazalaka na ba 27. Yaya, navandi, natali mwana 26 ans alati robe obike. Ata mama no ekuta wabima leki. Vraiment. Ata mama abota yo, asumba ye, azobima mwana mokie. Papa amona olinga so na 26 ans, nakomi na taille na Na age olela. wana ya na olela parce que naza sous jeune fille. États-Unis ya Bellevue elekaki inaperçu. Mponi bango bazwa temps ya kosala promotion ya film yango ya Janspeed te? Basala Bakomi analyse. kaka kosala analyse ya États-Unis ya Bellevue. Po biso tokoloba États-Unis ya Bellevue te, totiela yango makelele. So ezalaki mbala liboso. Vraiment. Na yango Quand même, c'est ekomi ça. soki trois fois. Oyo soki trois fois. Moto abanda kokende États-Unis, moto ya liboso avant Vesilasi akende, c'est Bellevue. Deux fois. Table elongi ezofunda ya bana mikie. Moto aza na 26, so botemi yo, ozobima leki na mosika. Mboko pasi eza. Ah, Pamela. Mboko pasi eza vraiment pasi eza. Makasi. Mboko pasi pasi eza, eza nayebisa makasi. yo. Moto mosusu omona age no ozokata yango makasi, ozokata. Akati yango bakatikati. 27 ans. Mama, 26. mama, 26. Sikoyo tala, tala biso oyo alataki robe ya liputa. Vraiment. Aza nono, oyebaki aza koko. Mais Bianca, koloba ke ba o ora ouais. Bellevue aza na eloko mosusu soki otie Bellevue na miniature na yo te otalama te na oloba na yo soki osimbi Bellevue te okotalama te parce que Bellevue azopesa meilleur oyo ya ye oui. Yango omoni ata na batake na bango ntango bafinga Bellevue batie na attaque bamonaka te ke teinture ya Bellevue ya pamba ebimisa bango sali te. Vraiment. Antony na ocomprendre eza grippe. Ozomona teinture ya pamba ya Bellevue ti batiaka chocolat wana, kafe oyo Bellevue apesaka wana. Oui, femme africaine. Chocolat wana eleki na couleur na bango nyonso na bilamba. Te, tosalela yango mpe soki otali baminiature na biso nyonso totiaki ete me tootalama bango mpe bamekana kozwa décision ke batia Bellevue na miniature te, est ce que bakotalama? Bakotalama te, Pamela, na oyebisa yo soki tobi tomaintenir décision wana. Mpo biso ata na bataki na bango batia Bela te, ata na baminiature na bango batia Bellevue te, ya na oyebiso Nzambe aloba témoin kanga data lelo toaso le 23, bakotalama te. Bakotalama te na oye. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où beaucoup de biso vraiment. Na banda kuna bino, c'est bien moi, votre humble servante, Pams Matondo, autrement dire la star, la fille qui dérange, Pams Matondo. Merci beaucoup, la famille Libota Mobimba, famille Libota Oye, famille Libota Focus na musala, famille Libota tozalaka toujours en avant, famille Libota tozalaka numéro 1, famille Libota biso nde bato tozwa trophée ya YouTube. Mpo kolobela yango ekosilaka te avant totika kolobela trophée ya YouTube mpo bato mosusu na bavoisin mpe bazwa. Tant que na ere oyo na sikoyo toza biso moko tozalaka fier nango, trophée ya YouTube na Congo mobimba, baartiste comédien ya moto azwa yango, c'est Bellevue Kandi, la patronne, la fille qui dérange aussi, mama sociale, Poutine de l'écriture, Bellevue Kandi, la fille qui dérange. En tout cas, ba bon séjour na Bellevue Kandi, la patronne, na Mobutu Tabita, ba comédien nzete ya baoba, mama YouTube studio, Bellevue Kandi, la patronne. En tout cas, ba bon séjour na kati ya Dallas, na kati ya États-Unis. En tout cas, to biso moko bato topréféraki kokende, biso moko mpenza tovandi tolobi te biaka zanga ndenge eza boye, mare tellement travailler trop po azwa temps ya kopema. Totala kaka, totala kaka banda janvier ti décembre, mare na biso akomi combien de films, akoti combien de films. En tout cas, voyage wana amérité, oui, voyage wana vraiment amérité, akende kopema mpenza. Bellevue Kandi, la patronne na Poutine de l'écriture, femme douce, femme oyo azalaka agité te, femme oyo azalaka ayebi ke ki ye Bellevue Kandi, amiyebi ki ye Bellevue Kandi, ye mpenza alobaka mingimingi te, ye nde soki aleki makasa na nsima etikali koningana. Ntango bozoloba ke ake États-Unis, trace eza te e na ere oyo biso tosutukela États-Unis na ere oyo mpo bocomprendre ke comment c'est possible mama na bango koposola kutu na nzela te mpo bomi bovanda botubela mpenza. Comment c'est possible mama na bango, Poutine na bango oyo balobelaka, ake États-Unis me makelele eza te? Parce que biso tosutukela yango te, eza première fois te, deuxième fois te, ekoma habitude, ekoma nzela mai, ekoma nzela maluku. Donc voilà, biso Bellevue Kandi, la patronne, na kotelema te liboso ya Derock akanga foto ke asigne contrat na ekeko, non. Biso Bellevue Kandi tokende te liboso ya ngomba ya Nollywood na mikangela foto na poste totya makelele, non. Biso Bellevue, bato nde bazoganga, tomoni Zita atubeli, alobi bavérité yango wana. En tout cas, félicitation na Zita. Bato ebele balingaka kaka kopesa ba témoignage soki deya moto akufi. Tant que aza en vie, bapesa ba témoignage. En tout cas, merci. Soki bato ebele bakomi kocomprendre ke témoignage bapesa yango motu ntango aza vivant, ekozala bien makasi. En tout cas, merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, la mama qui dérange, mama babonane yango te, fête yango oyo. Joyeux Noël na mama BBC Jema et papa Faustin Ngombo TV. Papa Sam Nkunku le nécessaire, bonane yango, tosalaka nde tosalaka. Papa Sam Nkunku le nécessaire, Natacha Gola la patronne, Rigeni Ngoma garçon Paris, et pourquoi pas à mon yaya chéri Patrick Bekam na kati ya États-Unis wana, ba bon séjour na yo. Mpe Jeanne Mboso na kati ya France, bambote no ebele. Natacha Gola la patronne, je te salue encore. En tout cas, na plateau na nga nazanga moko te, naza na Bianca Zanga. Tomeka na kosolola mwa moke moke moke. Bianca Zanga, bonjour. Bonjour Pamela Matondo, bonjour famille Libota, place nyonso tout, vraiment famille Libota ezali et na autorité morale Belvi Kondi la patronne, mama Moroti, mama Raidoshi, mama Ochigare, mama Tioma Tioma, Poutine de l'écriture, Tabita ba comédien, mama YouTube studio, mwa mwasi alesaka bango na baminiature, soki batie na miniature te, bakolia te. Bakolia te. En tout cas, grand merci na famille Libota. Namoni Dongo Lesa, Nzamba Versase, namoni Odette Lesa, mama na Leseline, mwasi ya ML, e namoni Nadine Kialuta, Irene Kialuta, motema Richard, Mifi Lesa, motema ya Papi, Jocelyn Kialuta, Karine Zanga, Patricia Branco, Okem Edouard, Fondation Guide Tango, agence eza moko, Adage Olubanza de Turquie, Lwanda, Lwanda Turquie, Turquie Paris, epai wapi Rose Mengi ye nde aza kuna, babi le roi célèbre Christian Ngoma, vraiment mauvais propre titre d'Acosta, Jean Paul Kapinga, motema bato ya mama na si Pamela. Ndenge kaka tolobaka, vraiment baquestion ya yo epi biyano be ya ngai. Ok, merci beaucoup Bianca Zanga. Tobetana lisolo ya film na biso na nkombo ya Servitude. Déjà fin lelo, huitième épisode na fin. Ouais, huitième épisode ezalaki lobi, totie fin. Toyebi ke mare akendaki, atika ye biso na premier épisode. Tokomi na huitième épisode. Mpo na nini bango kuna batiaka ka makelele comme si nde bamipesa batitre ke tour du monde, me na nsima mosala ezalaki te? Mais biso mare atikeli biso servitude. Lelo oyo tokómi na huitième épisode oyo eza fin na biso. Okoki kozwa yango ndeni? Okoki olobela yango mpe ndeni? D'abord, merci na Bellevue. Ngai obi te, Bellevue azaka ndenge aza mayele vraiment. Komona papa Serge, nga na banzamba la rouge wana, nga nayebela papa Serge asimbi kisi. Nzoka ezalaki idée ya papa na biso Turbo. En tout cas, papa Turbo, Nzambe apambola yo. C'est grâce à papa Turbo oyo tomoni mama na biso Eleya, mama na biso Nicole Ebakata bazwi conscience na bamaria, il faut kotravailler, parce que bakomi kose méfier, babi ke papa Serge aza na mbongo ya kisi. Bakoma omoni na nzambala, voire même na mwasi moko Marie Helene na bana na ye, bakoma kobanga, babi ke papa na bango asimbi kisi. Mais nzoka ezalaki méthode nini ya kosala ke bandeko ne bazwa conscience ya koluka. Pamela, chaque jour opesi nga 200, chaque jour opesi nga 100, chaque jour na ye tonton Yams na posa mai, abimisi 5 apie nga, tonton Yams na posa eloko bo, apesi nga, abaye nga, tonton Yams popo, abaye nga. Akolemba ti Popo asimbi popo. Elembi. Mboko pa Césaire. Yaya, ozomona akolemba abi te te, na baye basenga boye te. Il faut nalukelo méthode nini akoki kosala eloko moko boye ekotelaka yo mbongo. Mbongo. Ozomona yango, omoni papa na biso Serge akoma ti na niveau ya kosala bongo, parce que papa Turbo moto akopesa stratégie wana mpona ye moko amonaki yango eza normal na osala bandeko na nga, mais nzoko ozosunga bango te. Nzoko osunga bango te. Babi l'homme droit se battre. Mais soki nga aza na place moko boye, so nake, bapesi nga 2000, bape nga 3000, bapesi nga 4000, bazomona yango te ke baosunga nga te. Mokolo moto wana apesa nga te, na olobaka baka te. Pamela, nabosani babienfait Nyonso. tout moto wana asalela ngai, parce que vision na ngai ezalaki mokuse. Mais soki nayaki, ah yaya, ok, ça va, okabeli nga mwa nini oyo, mwa 2000 francs, nakende olia, merci. Mais ngai nalingi ya ba 2000 te. Yango omoni, tour oyo nabaki makambo ya badéputé na otia motu te. Zoba. Loba nde aza bo mo nde navandaka bo, nayebi papa na ngai Edi Yeli Molangi, papa social. Ye okufela kundeli yo, osala asalaka déjà, eza mpona propagande te. Propagande ezala eza te. Edi Yeli asungaka déjà. Eza lokola Jean Marie Lukulasi, asilisa kuluna na Kauka. Ozomona, affaire déplacer bato ebele, amema na États-Unis, eza mpona plutôt baTurquie, baFrance wana, ezalaki mpona propagande te. Asala yango déjà mpo motema na etinda bongo, asunga. Sikoyo bato bongo, yo oyebisa ngai ke na vote mpo apesi nga bassin. Omona ngo soki na moto ya bassin oyo okosa ngai, apesi nga bassin, apesi nga na 5000 francs, commande ya mapa 5000 francs, mpona azwa combien? Deux mapa to trois mapa, esimba te. Mais moto ayebi kolakisa nde tomona papa Edi Yeli asala nini, babenga yango nini, fondation oyo bato bakangaka basuki. Tomonaka bato basalaka baesthétique, bafille mère baza ebele wana oyo abimisaka ata un cent franc te. Bapièce ya maputa eza na compte ya fondation, bamachine à coudre eza na compte ya fondation, oyo banini boko nini boye, mututu méthode nini oko nini okomonter, kofilmer, eza na compte ya fondation. Soki oyo moto abongo oloba nini, omona yango te ke aboko pesaka yo, alakisi yo koma batiaka pambu na ndobo, obwaka na mai mpo okanga mbisi. Lelo so nayebi kotonga, lelo so nayebi kosala bo, est ce que eza honneur ya nga moko te? Ben oui. Mpona nini nazalaki na endroit malamu, abokopesa ngai, aboko kokabela nga oyo eke nuire ngai un jour. Pamela, oyebi ngai elo omona mona ngai aza camarade na ngai na ntango akoma papa bango te, parce que baza la famille mpe eza ya likolo, kombo mpe eyebani. Moko mosusu wana tovanda na kati ya école de navigation na Kauka. Moko mosusu boye nakenda mpa bango na Limete, tovandi, tolie mbula mpe ezwanga kuna epa bango na bi nga nazongi Flore, komoni Flore naye nazongi ntanga nde komba mboka te, naye nazongi, naye kovanda. Après 2 jours, Flore yango aye otala ngai te wa tolongo na école de navigation, tozongi Lingwala mpo na biso Lingwala, Lingwala mpo toyosomba su na Kauka. Aye otala ngai na Kauka, c'était en 2014 si je me trompe pas, 2014. Nabela, Pamela, nazoyebi biso yaki babenga yango nini, sucre mata. Nabela sikoyo, eza chaque jour faut osala contrôle ya glycémie. Nga ata 100 fois eza te na ndako na biso. Mama na nga na papa na nga baa na mbongo te. Tala Nzambe ndenge asalaka. Mama biso azalaki mwasi makasi na école de navigation. Mama azalaki na mama na bilanga minene mpo ayebi osala bilanga, mwasi wana jete. Nga mpe nayebi osala bilanga, Pamela, mwasi ya makasi mpona nde toya kotia nini boye, topesi nga makongo na kobalola elo mokala. Kondima te. Mbala moko kamwana nanga soki aya kutana mama ya biso, aoke teka matembele na mutu, atie basi, akangi matembele mpo azwa mbongo, ngai nakende hôpital. Avandi sikoyo, atali ndenge amona ngai, kabelo molai, amoni ngai nde nazalaka na aspect, akamwi sikoyo mama na biso Koteka matembele ndenge. Matembele ndenge nini? Abengi nga, abi na nga: "Yaya, namoni kutu mama tina biya ndenge aza mongo, aketeka nini, matembele boye na boye, ntinga nazwaka mbongo, nakende ozwa traitement oyo na ntongo." Bianca si wa mama bino te mo nga botina ye. Aosala bongo, asali bongo mponi mpo nga namona na ye. Azwi vraiment ke oyo azalaki mwasi ya maître ya navigateur na école de navigation boye na boye, rien, atiango mopanzi, azwi basa matembe, atie na motu mponga mwana nazwa traitement. Et puis ntongo nga mpe naye kokóma bien, natenga bimama na korécompense nini. Pamela, mama biso avandaka mabo, avandi ko alemba nde maputa, alemba nde mapapa, parce que asanga lelo mpona vanda, mpona azala bo, c'est grâce à mama wana. Ozomona, asunganga mpona suka, ayebisi nga bi nasilisi valise yanga nyonso oteka mpo yo otelema boye. Nayebi ke lelo te, lobi te ozongisa. Yaya, valise ezonga ntongo na telemi, une semaine ebele nazongisa 10 pièces na mbala moko. Ozomona mpo nini nafandi, natali nga bi te mama oyo aluki mpo nga nazwa. Donc alors ngai mpe mpo naluka mpo mama opasi epela. Ozomona, eluka babelle vie, eluka papa Serge, makambo asali, eluka babelle vie. Biso nyonso na bango kuna bolia na kombo ya Bellevue. Alakisi bino il faut tia nga na miniature po olia. Asali mabe wapi? Mais sikoyo Bianca decision oyo tonton Yamsi na tonton Munjoba na tonton Taddy bazwaki ke biso tokoki kotia maa muteke na miniature te, tosalela yango pe. Soki otali ba miniature na biso nyonso totiaki te mais totalama. Bango pe bameka nano kozwa decision ke batia Bellevue na miniature te. Est ce que bakotalama? Bakotalama te Pamela, naoyebisa yo. Soki tobi to maintenir decision wana. Po biso ata na bataki na bango batia Bella te. Ata na ba miniature na bango batia Bellevue te. Ya naoyebisa yo Nzambe aloba témoin kanga date ya lelo toza soki le 23 bakotalama te. Bakotalama te naoyebisa yo Bellevue elle pèse. Superstar. Ozomona Bellevue aza kilo. Bellevue aza na aura. Bellevue aza na eloko mosusu. Soki otie Bellevue na miniature na yo te otalama te na oloba na yo. Soki osimbi Bellevue te okotalama te parce que Bellevue azopesa meilleur oyo ya ye. Yango omoni ata na batake na bango ntango bafinga Bellevue. Batie na attaque. Bamonaka te ke teinture ya Bellevue ya pamba ebimisa bango salite. Vraiment. Anthony na comprendre eza grippe. Ozomona teinture ya pamba ya Bellevue ti batiaka chocolat wana café oyo Bellevue apesaka wana. Oui, femme africaine. Chocolat wana eleki na couleur na bango nyonso na bilamba na bango eza frappé par couleur ya Bellevue. Sikoyo bayoka yango kilo te nde batiaki na miniature. Alors faut alesaka bango na mibali na bango ya bana mike, faut alesaka bango na bano basotaki jeunesse bakoma nde bamama mibimba. 26 ans, est-ce que baza pe na 26 ans solo? Bango bazalaka na ba 26, bazalaka na ba 27. Yaya, navandi natali mwana 26 ans, alati robe, obike, ata mama ne kutu abima leki. Vraiment. Ata mama abota yo asumba ya azobima mwana mokie, papa amona 20. Obimi nga solo na 26 ans, nakomi na taille, na âge wana ya na olela. Parce que naza sous jeune fille te. Ata biso bato da tobimisi mutu na mokili, nasumbi mutu na mokili. Nakomi komisa lokola bongo te. Ata so na naposana ya monene Pamela, loba na garder ba taille na bino. Vraiment. Ozomona ke taille moko eza passable, elongi ezofunda ya bana mike. Moto aza na 26 ans, soki botemi yo ozobima leki na mosika. Mboko pasi eza. Ah, Pamela. Mboko pasi eza, vraiment. Makasi. Pasi eza makasi. Moto mosusu omona âge no ozokata yango makasi, ozokata na kati. Akati yango ba kati kati. 27 ans. Mama, 26. mama, 26. Sikoyo, tala biso, oyo alataki robe ya liputa. Vraiment. Aza nono oyebaki aza koko. Mais Bianca koloba ke bato balobelaka Bellevue Kandila patrona bazalaka salité, ba plante ekuba, ba et tout et tout, mais tomoni l'autre là Dorcas Boloko mpenza azosala émission abendi nwani na Décarré. Décarré alobi eloko moko, alobi ke Bellevue Kandi ake États-Unis etie makelele te parce que aza na aura te. Parce que bakolobela ye nini, ye moko aoyeba te eloko aosala, bakolobela ye ndenge nini par rapport aux États-Unis. Décarré. Tine. Ake États-Unis eleki ka inaperçu boye. Bellevue aza moswamba te. Vraiment. Bellevue aza zozo te. Soki États-Unis ya Bellevue elekaki inaperçu. Poni bango bazwa temps ya kosala promotion ya film bango ya Janspeed te, bakomi kaka kosala analyse ya États-Unis ya Bellevue. Po biso tokoloba États-Unis ya Bellevue te, totiela yango makelele soki ezalaki mbala liboso. Vraiment. Mais yango ekomi soki 3 fois. Oh, soki 3 fois. Moto abanda kokende États-Unis, moto ya liboso avant Vesilas akende, c'est Bellevue. 2 fois. Oh, eza so deuxième fois na ye. Oh, troisième fois. Oh, troisième fois na ye. Moto abanda nzela États-Unis, moto ya liboso eza Bellevue. Oyo liboso kuta akenda, asalaka soki ba 3 mois, soki ba 2 mois bayozonga. Ya mibale ya kosala, basalaka 6 jours. Sango ya Diane Makili ye azongi. Sikoyo moto ya bongo bino boyoloba nini ke tovanda na plateau to wana okumisa Bellevue aza ana États-Unis. Vraiment. Ata ye moko amona tuta maboko. Ye moko terme nini apesa ye biso? Tozala Beaucoup plus abaki, tozala bozala distrait te. distrait, bozala na kati ya distraction te. Focus Bozala na mosala. focus na mosala. Et puis na mabondeli. Yaya. Wana to tu baza koluka na pamba, eza ba distraction inutile. Vraiment. Parce que to se base na ba film na biso te, tobondela ndenge mama atika Atindi biso na biso te. mabondeli te. Tokota na répondre bango. Moto okola de carré oyo aoya na tv po aloba na Belvi, Belvi ayebi eloko aosala Osala te. te. Aza liboma. Vraiment. Est-ce ye de carré tia ye atia avandaka na takiti na ye kolobela ve Silas, est ce que azalaka na conscience? Vraiment, le problème, c'est ça. Est ce que ve Silas ayebi ye? Vraiment. Ti atanga nkombo ya bato, ve Silas atanga nkombo na ye. Vraiment. Atanga nkombo na ye te mpo ayebi ye te. Kokamwa. Eh, ok. Ozomona, atanga nkombo na ye te parce que ayebi ye te, apezaka te. Mwana wana ye moko nani soki boloko, tala ngai eloko na lobo. Balobi mpe ke bamenace yo makasi, amenace, alobi ye aza na famille ya 15 personnes soki 14, hein. Keba. Yaya. Amemo ye mosika. Aza na famille ya 14 personnes, nga aza na famille ya 6 personnes, po toza 4 garçons, 2 Deux filles. filles. Na compte bana, na compte bagrande sœur na nga oyo bakende batika ngai te, na bagrand frère na nga oyo bakende batika ngai te. Otanga baoyo baza vivant. Nombre ka oyo toza vivant poso na bino, azwa bana bayaya na nga, oyo bagrande sœur na nga, babebe mabima bayaya na nga na Kinshasa. Pamela, Nzambe alola atémoin, so nakosa ata na bacommentaire omona, bandeko na nga baotia na commentaire, baoyebi so na kinia na nga mo mwana mwasi. Naza na bagrand frère na nga mibale. Moko aza journaliste na RTNT, Percy Zanga, napesi ye mbote, na Guy Zanga, aza policier. Toyaka trois personnes na Kinshasa. Sikoyo soki na banini banozwa bacousine na ngai, baza combien na États-Unis? Baza combien na France? Amela moto abetaka tolo, toza na famille oyo eza nini boye, so olandeli majorité baa na famille eloko te, eyebanaka na baarte. Yango ngo eloko nayebisi yo, mwasa banganga. Oh, aza mwasa banganga? Mwasa nganga. Aza mwasa nganga? Oui. Ah bon? Mwasa nganga. Omoni mobali no wana, ya mpaka azwaki ti ovanda, otielanga, bosimbela ngai ya mpaka na loboko, bovandi te na première rangée. Ya mpaka, omoni grand frère na bino ti akabela bino te? Omoni grand frère na bino ti asunga bino te? Eya mwana mwasi oyo Dorcas Bolokoko. Asali biso nini? Atia ya na bino na kisi. Grand frère na bino aswana na nganga wana, so nakosi botuna ya na bino. Ya mpaka, yo mpe oyebi nganga wana, kombo nganga wana, ya mpaka, yo oyebi yango. Toyebi, me toloba sikoyo te mpona respect na ye, toyebi. Ozomona, grand frère na bino moko mpe aswana na nganga wana. Nganga wana ayebaki eke na kolakisa o. Tala, omoni parti oyo, bozwa yango, bokatela yango. Grand frère ya mpako ateka drogue na Poto kuna. Conscience ekozonga ye. Akoyeba mbala moko. Fona luka bana basi oyo. Papa yaka, matière eza. Ezali. Batia yo mosika, ti lelo kabelaka famille te. Mwana mwasi wana akanga yo, mbongo otindaka ye baliaka na nganga wana. Mbongo oyo opesaka ye ya pasi, yango aliaka na nganga wana. Montagne ata asenga ko oyo opesaka ye, okoka kosunga mama no te, na tata no te, na bandeko na yo te, mpo na mwana mwasi wana obebana na ya mpaka. Ya mpaka moto abeta cope wana ke apesa ye kopi. Po baliaka mbongo. Baliaka mbongo mpo oyo ozokabela ye te. Yango ayaka sikoyo, la fille ya question, atali moto ozopesa ye, mo apesa ye mpaka ya te, fille ya pasi ya nzala, akepa nganga abi te, tokanga ye mpo aza na mbongo. Omoni nganga aswana na nganga wana. Ok, wana yaya ya mpaka. Yaya mpaka aswana na nganga na niveau ya Poto na telefone, parce que ayokaka befo yango. Ye wana nganga wana mobali na ye. Ok, mais ye alobi ke yo oyebi ye te, okoyoka ye na sango soki kutu mama na bino Belvi Kandi akangisa ye, asanta ye na famille na ye na quatrième rie, bongo yo osala no nini? Est ce que yango nalingi natuna nanu, mwana suka ya famille libota, Belvi Kandi la patron, nayebi individu ya Dorcas. Nzela nayebi so na eloko moko, lifinga nini ya malonga oyo mwana wana aza nango kochoquer Belvi amemi na parti? Vraiment. Oyebi bato babanda kofinge makolo poussière aneni? Aneni depuis 2016. Banda kobelele vie bele, banda kofinge lesbienne aneni? Oui. Mwana ayebani kutu kaka na 2023 awa oyo Belvi akemema na parquet. Vraiment. Akememe na parquet ya 4 yango. Belvi yango azalaki bato ya kofi ya kofunda oyo to nini. Banda babanda komatisa Belvi na miniature. Na baminiature, banda 2016 soki 2015, Belvi abandi kofingama. Akangisa nani? Okay. E kaka ye motu ayebani na ye te, mwasi ya bangango azo Peut-être eza souhait na ye, olinga Bellevue akangisa ye po afula ye. Baoyo kutu baya liboso, babenga batata mwasi, banoko, bamama leke, bafinga Bellevue, afula bango te. Bongo ye Mutu lokola Zuma, monoko monene lokola saki. Akosa zela ye biso pamela te, tikala koloba bango ta bafingaka Bellevue. Bafinga, basalaka nini? Boyelanga kutu eloko wana te. A bafinga te te, nga aza indépendante, na dépenda na mutu te. Moi, je dépend na famille libota. Boyelanga kutu baje wana ta salite wana. Zuma ntango abelelaka na nini ke Bellevue akangela, akangela bureau, Bellevue na ntango calcule Zuma. Vraiment. Na boto na bunini Zuma aza yango. Ye kutu Bellevue kutu mutu aloba kutu likambo mongo ekopesa Bellevue kanda, akende ata parquet, mais Bellevue asala yango te. Ebongo salite ya bolokoko, aza monoko lokola poshi. Bellevue ake ekangiso na quatrième ri. Amonoko lokola nini? Poshi. Bellevue ake ekangiso na parquet ya quatrième ri. Bellevue avandi maboya, akangeka bolokoko. Est ce que ayebi ye nano? Amona ye? Oyebi bato combien oyo bapesa Bellevue mpasi? Bato oyo mosusu boye azalaka na bague ya pamba neti Malika, bague ya pamba, ata bouchon lisanga eza te. Apesi ata religion nyonso, mais Bellevue apesi ye Malika. Mais lelo Malika avanda na keti mpona ofinga Bellevue. Ozomona nani oyo Barezi bakangai na butu na bavine mabe wana banosala. Asala vie mabe? Oui, abima na mwana bato ya moke, bakanga ye, akenda parquet, anga akende prison, baparent ne baboya koya. Donc aviola? Mwana bato ya moke ya mobali. Oh, ya mobali nde? Oh, ya mwasi te? Naoloba na yo. Aza mwa mwasi? Nazoyebisa yo, mwana mobali. Azali mwa mobali nde? Mwana mobali. Likolo nango eza bimisa mbongo butu butu, apesa ye. Mais oyo baniyaka yango, balobaki apesaka 100 $. Oyo ya lokuta ka 100 $ na abimisa ye. Vraiment, en plus ye moko aotémoigne ke abenga papa na ye na mama na ye, barépondre. Baboya, parce que topekisa vi wana, oyokisi famille soni. Période oyo o président Mike la Duchesse alobaka ke bacomédien, tournage, tobimaka biso na biso, tosala yango analyse na Vet Mayamba. Ya Gabi akangisa Vet Mayamba. Otuna Vet Mayamba na ayaka wana, c'est Bellevue moto ayaka. Ya Gabi kuta asiliki, yo moto opesa bana motu makasi, bafingaka bato. C'est Bellevue moto abimisa Vet Mayamba. Ozomona siko moto abongo yo ovanda na kiti. Zuma azalaka na mbongo te ya bana mwasi, abota mwasi, bana ebele, asumbisa mwana bato nomba bana kutu kotanga te awa. Grâce à Bellevue moto apesa ye mbongo ahonore mwasi wana. Tendresse, mbongo olala, place olala eza te, babwaki ye biloko na yolo na tinel, place bana olala na tinel, place azalaki na chambre na kikuku. Mwana bazosala awa, ye mama bazosala ye awa. Oh, basala nini yango lisusu? Basala lisusu nini? Ozomona, bakobeta mama magoda awa kuna, mwana akobeta magoda kuna. So ndenge moko ozomona, c'est grâce à Bellevue lelo akoma na chambre salon. Bellevue moto apesa ye garantie. Miss Lolo, Tendresse akangisa ye na parquet ya Kalamu. Moto abimisa 200 $ mpo batika Miss Lolo, c'est Bellevue. Soki bato bongo bokozala na maximum ya respect na bango te. Vraiment. Deke otambola na nzala makasi. Aosutukela Braza makasi. Oke kosutukela fufu na fumbwa na restaurant na likayabu, ebebisa kutu na chemise. Oyebisi deke ozobisa mobali na yo baza kotikaka nga te soki oya kolia awa. Po biloko oyo degré ya kilokoso ya bato, soki ovanda na TV mpo balofingaka Bellevue, nga nabaki na épargne bango mpe yana badochoke bango. Omoni kaka bango bayaka kolobaka te, balobi na Bellevue oyo biso baye balobi na moko moko te. Tozwa telefone, tobenga: "Alo ya ye, olobi jamais." Soki kaka nga na leki, ekomi ya batelefone, ekomi famille, toza 14, famille songolo, toza 14, tokolakisa nga bapapa leki na bino baya. Mais yo mpo osali mabe, olobi ke cercueil ya odefa. Yaya, responsabilité oyo famille na nga epesanga oyo, mpo nga baleki na nga baza na mapango, nga bandeko na nga basomba mapango. Nga sikoyo na geraka ndeko na ngai ya mwasi Nadine Kialuta, mwana grande sœur na ngai, lupango nde eza na Yolo, toyoka nao na Yolo Sud. Ndeko na ngai Mifi Lesa aza na Wakadingi, omoni na Wakadingi, omoni na Kasai. Kasai, lupango esika Vodacom atia antenne na ye. Epa ndeko na ngai Mifi Lesa aa na lopango, aza lisusu na Bandal. Mifi Lesa, Irene Kialuta na tonton Richard, motema bato ya Richard, Irene Kialuta, bango baza na Kasavubu. Na sikoyo bandeko na ngai, charge wana bapesaka nga, ngambo na geraka babiloko na bango, ngambo na geraka makambo na bango, ngambo nasalaka mwa biloko na bango mike mike. Nzambe na bango Odette Lesa, koloba kutu te. Yaya, moto azwa 50 000 $, apesi nga, azwa 50 000 $, okende pamela e ekopianga mpe chimi, nakokima nango. Ben oui. Ya mbongo ebele, 50 000 $ wana. Ta niveau ya famille, confiance bapesaka ngai. Bango baza 14, ye niveau famille ne responsabilité ni famille bapesa ye. Bapesi kutu comme exemple, bapesaka mbongo ya cercueil ya papa. Papa kundami na cercueil ya niongo. Sikoyo bongo bazwa mbongo ya ebele, bapesa lokola ba 50 000 $ bapesaka nga. Odette Lesa obenga nga, alo Bianca, natie mbongo moko, ekende kozwa yango, okende ozwa yango na banki yo mesa okoma banzambe, pardon, ah, bacriminel baza te, nzambe okoma obanga. Niki Lesa akopianga charge, Majos Lesa kutu koloba te. Ozomona, bapesi, batali ke leki na biso atambola na ponctualité, il faut to soutenir ye. Donc il faut topesi pamela. Nalala na bambongo mosusu, omona ko naoyebisa Nzambe te, nakufa te, ata eza yanga te, me naosimba yango deja. Ozomona, ndeko na nga, sikoyo ye base confie ata na 1000 $ apamba, soki okima te. Ok, mon ami privé et personnel Samigra Amba, je te salue, bien arrivé. Joyeux Noël à Samigra Amba. O biso ba plante kuba, mais bango kuna baosala bémission na banwani, bakangi nwani na air oyo bokangi banwani. Tomoni kuna baosutukela Brazzaville. Sikoyo na Brazzaville oyo bango bakei na Grâce Temo, Sara Tola, Demer Niangi, oyo baosala batour du monde. Po toloba mpe siko na kilelo, Demer na Grâce Temo basali mpe tour du monde, parce que bake France, bake Belgique, bake Londres, basali mpe tour du monde. Sikoyo tozwi yango na ndeni. Yaya. Omake biso famille bote tozalaka jité te, hein. Likolo nango Demer na na Grâce Temo. Na Grâce Temo baleki vie Silas, parce que vie Silas akoma ata asukaki kaka na Belgique, kende Londres. Voilà. Mais sikoyo bagrâce Temo baleki déjà tous les trois pays. Soki okebi te, bakokoma mpe na États-Unis. Ozomona, sikoyo toka bademe, omona Deme atikaka makelele te. Jamais, ni photo kutu okanga te. Omona Grâce Temo atiaka makelele te, mpo akendaka na États-Unis ku liboso abe Silas. Passeport rouge. Omoni ta evanda te, baya kobelela yango. Omoni bato bazalaka batrès chitoche. Basans esprit. Ata omoni na kala, so ezalaki tolambi soso, il faut natambola na moku wana, quartier mobimba bayebake tolee musuni. Tolaki mosuni neti bango. Samika Amba bien habillé. Ozomona, ah, biso tolataka kitoko na ya, tobwakamaka kaka. Omoni eza bwakami na robe sexy. Vraiment. Est ce que bango kuna moto akolata robe wana aza? Tana ya mabedi. Tika tofana. Balobi kaza problème ya gorge, face à chirurgie ya gorge. Ya bango nyonso to baza na baproblème. Bango tu wana baza na baproblème. Ok, merci beaucoup Bianca Zanga. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Mot de la fin na yo mpona mokolo na lelo to tokabwana. Nga, mot de la fin na ngai eza wana. Bango bayaka na mafinga mpona bene, eza problème. Nga mpe nolemba bango te. Me babi soki okangisi mutu, soki oza faible. Nga na faible te. Nga mafinga, lifinga moko epa na nga eza égal à deux mafinga. Nga soki oye na ye, soki mpo ozokanisaka nga na obanga parquet, yaya. Omoni CPRK, eh? Na 2016 nazala kuna na kati. Eh, nazala kuna na kati ya prison Makala, nakota mpe da prison. So oyo okanisa nga na obanga ngo, na obanga ngo te. Ya kutu vraie place. Nakema, napemi nanu, navandisa nao sante kimia, nakende nao mpe kopema kuna. Nga na obanga ngo te. Aotuna nga so nakangisi yo, eske Bellevue oya eyaya? Eloko ozela yango wana. Ozalaka mayele te, mpo ozalaka zoba. Yo moto ovanda na plateau, ozolela Sila, ata 20 $ azopesa yo te. Nga sikoyo likolo nango nakosala yango te. Likolo nango nakoya te ke Bellevue akabela ngai te, jamais, esimba te. Zoba zoba. Na bozaka mayele te bino nyoso bolongwa kuna vraiment. Ok bambote. Vraiment merci beaucoup na Christian Zarco Gloire Digitale. Merci à toi Nene Nzimbi la brésilienne, Doris Mwamba, Niki Soka, Rosie Mboyi, International Kabobo, Pati Titenge, Miss Margot la patrona, Tonton Grace et Nick Vance de Brazzaville, Tonton Chico Sana. Merci à toi Chaco et pourquoi pas Johnny Lema Aquarium, Aquarium. Tosalaka nde tosalaka Jenny na leli. Et merci à toi Patricia Branco. Aïe Patricia Branco. Patricia Branco yo yango wana Jana Banaka ya motema Rodrigue Bangala mwana bato ya Papa Gastino Mabila na kati ya Italie mwana bato ya mama na biso Choba donc ya bino yango wana famille na ngai nalingaka yo mingi Samiga Amba vraiment nalela bino fort Dadju et Anthony donc la famille libota toujours. Ok, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso ya mokolo na lelo. Bo s'abonner, bo liker, bo partager vidéo vraiment ekosala biso bien. Merci beaucoup na famille libota mobimba. Merci beaucoup na Poutine de l'écriture, Tabita ba comédien, Maman Olive ya ba comédien, c'est Bellevue Kandila Patona. C'est Maman Olive ya ba comédien. Lelo onaki lelo. C'est Bellevue Kandila Patrona. En tout cas, ba bon séjour na yo, mama pema. Eh, likambo na moto te pema penza. Biso pema penza. En tout cas, merci beaucoup. Bo s'abonner, bo liker, bo partager, osala biso bien. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, Regan Ngoma garçon Paris et pourquoi pas agent Mboso na kati ya France wana Samiga Amba, je te salue aussi. Tonton Yamsi, tonton Modiba, tonton Tadi bambote na bino ebele. En tout cas, bo s'abonner, bo liker, bo partager, ekosala biso bien. Pile esili. Hein?